Moko ecclésiastique te, nazali mondimi lokola moto nyonso. Ya mibale, soki natelemi awa, bokoloba mondimi simple atelemi liboso mpo na koloba mpo na nini. Na deuxième casquette na ngai, mpo nazali autorité politico-administrative, nde nazali bourgmestre. Ndenge balobi, mobeko ya liboso, tosa l'État. Natelemi awa lokola l'État. Eloko ya yambo na koloba, tozongisi merci mingi na Tata Nzambe. Papa Simo Kimbangu Kiangani apesi biso makasi, nguya ya kotambola ndenge tosali marche. Mikanda etambolaki na babureau nyonso ya l'État mpe baaccordaki biso marche wana. Lelo tosali yango sans incident, ezali esengo monene. Ya mibale, tokoremercier mingi Son Excellence Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pamba te mboka na biso, tozali bana mike te, tozali bamikolo, toleki na baprésident ebele, mais président moko oyo Molimo Santo ekiti kati na ye mpo areconnaître journée ya 6 avril ezala journée chômée, payée, férié. Alors yango wana tokobetela Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi maboko. Son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo oye! Le patron du 6 avril, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oye! Tobetela ye maboko makasi. Nasengi miziki moko mpo na Son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo. Marche la pointe, tantantanta, betela ye miziki wana mpo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Président de la République na nde kodécréter journée ya 6 avril férié, chômé, payé, ezali béni. Yango wana nakosukisa na ngai. Beni oye! Nasengi kuna na Nkamba, pour votre information, Tata Molimo Santo asili kozonga na mboka ya Yelusalemi. Kobanda mokolo malobi alongwaki Kinshasa. Ayebake bana na ye basepeli na mokolo ya 6 avril. Topesi leçon na population ya Beni. Bamonaki rond-point Papa Simon Kimbangu, bakomprenaki te. Bamonaki président atie journée ya 6 avril chômé, payé, bakomprenaki te. Mais lelo tozwi mituna ebele, balobi: "Papa wana nani?" Ngai nalobi: ville de Beni oye! Semi ya baba yetu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Basi tunafika mwisho, tuko na programu nyingi mbele yetu. Ifo pause kidogo juu ya kupata kamwa nguvu. Tupige magoti tulombe.